Gémido, la télé number one. Gémido, c'est la différence du monde médiatique. Gémido, la télé number one. Gémido, c'est la différence du monde médiatique. Gémido, la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Bonjour, bienvenue à vous, très chers des abonnés, très chers des internautes, hein, vous qui êtes toujours connectés, branchés sur votre chaîne Gemidor TV, hein, Gemidor TV, une chaîne YouTube pas comme les autres. Wana tout le monde a bongo, balobi à tout seigneur, tout honneur, hein, tout le monde bongo, notre boss à partir ya Suisse, hein, les boss Deo Nzinga, balobi papa Deo Nzinga, ye moto asimbi bongo Gemidor TV, hein, Gemidor TV eza wana mpona kosepelisa bino, hein, à partir ya Congo mpe tozali bandeko baza wana, équipe eza ezotravaille, ezosala bongo émission ndenge esengeli. Na Gemidor TV toza na makambo ebele, hein, babi soki olingi ozwa baimage, ozomona location ya caméra, location ya appareil photo, tout ça. Oza na mposa équipe ya Gemidor baye kosala manifestation nyonso boza nango, mariage, fête d'anniversaire ou première communion ou nini, matanga, contacte biso na banumero eza wana. Okozwa bongo ingénieur Patrick Ngenama Mulumba. Ingénieur Patrick Ngenama Mulumba, ye moto asimi bongo technique, hein, ya Gemidor TV. Donc Gemidor TV eza wana. Oza mpe na mposa ya matériel osomba, contacte biso toujours, oyeba ndenge nini okutana bongo na ingénieur Patrick Mulumba, bakodirige yo, bakopesa yo toujours bamatériel oyo esengeli, oyo oza nango na mposa. Topesi bongo merci, hein, na bino bato oyo bolingaka biso toujours, hein. La namoni bongo Dr Nana Eyale, balobi Oramed Diagnostic. Oramed Diagnostic, toza na centre déjà, eza bongo na Kuka, hein, babi na Kuka, na nsima Kajouer, centre eza wana. Oza na mposa okende bacheke yo, balandela mwa problème na ventre, o mwa boye tolo, mwa boye loboko, kende na Oramed Diagnostic, hein, contacte biso, tokomi bongo pa Dr Nana Eyale, ozwa bongo basoin approprié oyo esengeli quoi. Tobosani te, topesi bongo merci na cadre oyo eyambaka biso. Balobi toza bongo na restaurant MP na kati ya Palanka. Babi na Palanka awa, so ominga na parage ya Kalemba Doge, okoti wana, okomona bongo restaurant MP. Topesi bongo mbote na le grand gérant, babi le grand gérant Juda Social, topesi yo mbote, azalaka na biso toujours. Eh bien, aujourd'hui j'ai le réel plaisir ya kozala bongo na moko ya baartiste, moko ya baartiste oyo basimi bongo art na ndenge ya Angola, basimi bongo art oyo tosalaka kwa biso bato ya mangala nde babengaka biso awa. Toza bongo na artiste na biso, bongo découvrir ye, bokoyeba toyambi nani. Ngai nabombi nanga kombo, nabombi identité na ye. Na bokasi ya ingénieur Patrick Nginama Mulumba akofongola biso champ nde bokoyeba bongo lelo soki toza bongo na nani na plateau na biso. Ingénieur Patrick Nginama Mulumba, fongola biso champ mpo toyeba mutu nini toza na biso na ye lelo wana. Nalobi bongo bon dia, boa tarde, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Mbote na yo, artiste. Ouais, mbote na bato oyo mpe bazolanda biso, mbote na Boni santé? Ouais, santé vraiment super, tokos ndenge akomona. Oyebi ke nde bafongoli biso champ, bato ebele baotuna oyo bayambi oyo, ah, artiste aza musicien, aza artiste comédien, artiste peintre, to aza nani? Meke mpe koexplike bango toza na nani na plateau lelo. Ouais, donc bato vraiment tout bolanda, donc c'est votre artiste international Mades d'Angola, représentant du groupe théâtral Les Héros des Navigateurs Eli Luanda. Bocomprendre, toza bongo na Mades, hein, balobi Mades d'Angola. Toyeba lelo koma Mades wana euta wapi, babengaki Mades mpona nini. Aexpliqué bien, alobi représentant ya le groupe Les Héros des Navigateurs, Les Héros des Navigateurs. Topesi bongo mbote na navi à partir ya Kine, hein. Mwa kala me toza ensemble, toza na Mades awa. Mades, boni groupe? Ouais, groupe vraiment ezoévolue nango très bien. Talaka biso mode ya bakombata, toza wana, toyebi déjà tactique aja Lwanda ndenge etambola kuna, makambo a donc nde toza wana, tozodirige, tozokende kuna tokos. Odirige groupe eke bien na Congo mpe ça va, awa mpe na Lwanda ça va. Wana kitoko. Na miniti oyo, pièce nini eleka mikolo? Donc na miniti oyo toza na titre na biso ezoleka ya Ololo. Donc tokomi mpe déjà presque na fin mpona kochite. Donc na sur bato oyo to balandaka biso na RTGA bayebi déjà ke pièce ekomi okende na suka. Donc Ololo vraiment, donc au début jusqu'à la fin, place tokomi, donc eleki vraiment très bien. Eleki très bien. Très bien. Bato ya Angola mpe bojouer? Donc oui, awa na Angola tosala, so tojouer, totindi image à partir ya Kini, baosangisa. Donc biso toza na histoire na biso, bango bana histoire. Bana histoire. Donc eza te que bagroupe évolue na Angola awa, barep ebele, visibilité eza te, booleka te, mais bino sikoyo kuna mpena, donc RTGA. Angola vraiment tozalaka numéro 1. Groupe eza na visibilité makasi na Angola ezalaka numéro 1, donc ezalaka biso. Bato baotala bino na Congo, baotala bino partout, parce que RTG eza na satellite, baotala bino partout dans le monde, Canada, Paris, wapi ozali, Hollande. Donc nde oleki na Gemidor boye, bato baomona malesi, même si na ndenge ya nini bayebi mwa boye te, mais bazonga na ekala mingi te, bokozwa ye mpena na ndenge oyo bolingela bozwa ye. Mades, obandi art wapi? Tomeki kolobela nanu Mades d'Angola. D'Angola, est ce que art yango ebandi kaka na Angola awa, obandi kaka mbamo na Les Héros de Navigateur, ou mwa parcours ezali? Meki mpe koexpliquer biso. En fait, parcours vraiment eza mwa molai. Babiso baoyo tozwi na biso bagrâce, osala ba art na ndenge bakini te. Tozwi vraiment kaka bagrâce, osala art na Angola tanto ye. Donc na bandanga na groupe Maison Pro. Là aussi, je salue mon président Dieu Mabele et Fondé Bileli. Epesi bango bambote esika baza, po bango mpena mutu nde bapesa yanga chance. Maison Pro. Maison Pro. Ti lelo évoluera? Donc Maison Pro yango moko ekufa, mais etikalaka ya maison parce que ezalaki maison ya production. Ya production, c'est ça. Donc etikalaka ya maison, mais papa ya groupe théâtre ezalaka su te. Wana ezali na bayoni? Ezalaki na Petrangol. Donc ezalaki na groupe moko mpe ekangaka mboka na ndenge na temps wana. Après Maison Pro bane nini wana, ntango bandi mpenza art yango? Nga na bandi vraiment art na Angola 2013. Ntango nakomi kaka Lwanda, nakokutana masala yango mpe déjà kufa, que son âme se repose en paix, artiste Fashion bo bayebi, bayebi ye, moto amemanga na Maison Pro. Et ntango nakomi, le premier jour bamonanga pa président biso Die Mabela bi te: "Ah, ya yo vraiment aza artiste." Sika nango nakuta groupe pene ya babese, donc tozalaka près po ba trois personnes à quatre. Donc osanti yo mo soki ojoue air mo, joue papa air mo, joue mwana, ochange kaka. Donc ti mpe na yo évolue wana, tosali 3 ans ou 4 ans, groupe eyo mwa faillite, bamisu bake bakini. Nga na yo olongwa, bayosollicite nga na groupe Les Amis de Digital. Bayosollicite? Bambote ebele basollicite nga, mpo tala ezalaki te, tala su mopepe pomba, tala sikoyo nabimisi na mopepe pomba. Donc bato batali: "Ah, elemo aza moto, fo tobenda ye." Naye Les Amis de Digital, nabandi mpe kobosiana. Donc ntina bosaka wana, nakendaka mpe suma barépétition ya cour de sage ya président Prince, oyo na minute oyo aza vice président na groupe onga azodirige na minute oyo. Après nge eza président Prince, napesi. Donc ozali na deux groupes, otravaille koto. Groupe mene ezalaki mpena bato bayebenge, ekomaki Les Amis de Digital. Après, collègue na ngai président Ibuba na ndenge bakini mpona azo évolue, ye mpe azozwa ida ye olongwa na groupe oyo azalaki, ayobole: "Ah, na ndenge mpe mabele awa, fo wana sollicite kaka mwana maya po yebe pitch eza na ngai, esala bien." Nde ya kobenga nga: "Ah, ya na obulu, tosalasa groupe moko oyo, mais fo tobeta biso mibale." Donc ndenge aloba, vision yaka pa mutu moko. Donc ye azalaki visionnaire, biso oyo tozali bato toyika po topousse vision eke liboso. Toye wana, totambusi Nouvelle Vision. Nouvelle Vision. Donc Mwa mo base pe tangol. Nouvelle Vision so ebete. Leka na TV Kabu. Tovoyageaki baprovince. Donc ozatina so groupe voyage, ntango bozo ozatinaki ete groupe théâtral moko evoyageaki. C'est ça. Et après, comme na temps moko naye otalaka: "Ah, nga mo mpe na bacapacité na baénergie na ngai, afo nabimisa." Nde naya kobimisa sikoyo yanga moko, Satellite d'Afrique. Satellite d'Afrique. Satellite d'Afrique. Wana na nini, ntango lancé groupe na yo moko? Na yo lancé Satellite d'Afrique 2019. 2019. 2019, nalongo na mwana mai, tokabwani, eke pene ya mabe. Donc comme nawera na JB, donc bato so outa na pete yango wana oyo eleki, oyo eleki mabe. Donc bafanatique so mabele koma so bakutani na ye menace, bakutani nanga menace. Après natali siko par rapport à yango, yango nde ezokende kopeke toaka na distraction, nakopeke tozosala eloko mpo toteka bafasi, mais na yango a visibilité eza nano te. Donc osanti te mpe boke otika biloko mangala te mpo bando oleka. Eleka. Nde na yo obule: "Ah, natala mpe groupe mona ndenge TV Les Héros de Navigateur batravaillaka bien." Nameka na okende oki na cible groupe moko. Akokitaka mpena kini? Nakiti vraiment ki, natiki mpena groupe mpena forme nasi bango akoleka biloko ya te TV mpo bosala yango mpona boleka na TV, bamona bino. Oluka bango espace. Angola ta wana mpe deya boyebi deyaki ba 2020, 2021, makambo ya CD ezalaki su na ampleur. Ezali su te, elali deya. Natali yango, ozelaka bosala biloko, botisaka ba CD, bokota bakikolo, danger ezolala. Nayo bota courage, nayo okende kini, nayo okende na groupe ya président Vie de Loin. Nakenda wana na tanta chance, namoni yaka mwa kei par rapport ezali vraiment. Ozali mpena bienvenu te. Bienvenu te. Nayo olongwa, na okende na groupe ya président na ngai Navigateur Alpha, esika aza, napesi bambote ebele. Bayambi nga vraiment na yakei bien, natalisi ye mpe nga mpe naza leader na groupe na ngai na Angola, mais nabomi te. Nayaki awa kaka mpo nalandela makambo bachaîne par rapport visibilité. Nde namoni nakovanda bongo te. Pour l'instant nazala nano na na groupe. Travailler. Nde mpe na yo bando orépété wana, na yo propose: "Ah, namoni groupe eza na ndenge ya Lwanda te, nakobeta ele Lwanda te ya groupe oyo abilengo mpe bonne idée." Bato déjà bazalaka, basalaka yango, mais Bakoka vraiment charge te, bor elala. Mais lokola na idée wana, eza vraiment idée ya biso. Ozonga osala yango nde na yo, osala 6 mois na Kini, ntango na yo ozonga awa. Dans 6 mois na Kini mpena ovandi mpenza na président Alpha Navigateur, otravayaka, okoti mpena na idéologie ya les héros de Navigateur. Comprendre que héros etambolaka boye, héros baprincipe nango eza boye. Groupe wana, sans discipline okoka te. Groupe wana baza na donc baza na rigueur makasi, makambo etali discipline. Donc talanga na Angola, na Lwanda, a pour le moment toza groupe numéro 1 oyo eza na discipline ya makasi. Imagine, tolekaka TV mais tokóma ebele te. Waka na nombre moko. Toza na nombre moko effectif. Donc po ocomprendre que donc tolingaka mpe mingi qualité que quantité, parce que lelo bagroupe mosusu oki okuta baota mosusu 30 ebele, 35 personnes. Olande eloko mpe na awa, qualité eza nango te, bayaka ya quantité. Donc biso toza moke, mais so toye, tobangisaka bato baza ba 20, 30 par rapport à discipline, principe ya groupe nde totambusa. Ntango nasali 6 mois na yo, ozonga awa, na yo okuta déjà masala nga moko standard peti déjà démarraki déjà makambo, azwaka mwa retard. Adémarré makambo kaka na compte ya les héros. Na compte ya les héros. Ntango nga naye kodémarrer, président bisinga: ah, pour le moment déjà motu déjà aza mpe wana, po ye mpe Blaise mpe awutaka mpe kaka na les héros. Ndenge mpe Lwanda, ah, président binanga, pour l'instant esimba esu te, bozala deux groupes na Lwanda. Donc yo kende kaka lokola eda abandaki. Continue kaka na même idéologie. Na ovandisa bana nde eza boye, fo tokeka tosangana, bandeko baza ndenge kimbangu, tozanga bamobali wana, mpesaka groupe moko. Bana misu ebika bayimaki yimaki te, manga otala mponga mingi mingi namonda a natala mingi intérêt nanga. Donc nakɔtaka mingi te vraiment na vision mutu, parce que okochange mpe idée mpona mutu. Donc na otala, ah, nakomprendre bana misu bati bolemo ya bitenga funa koma wana to na yo koma premier jour, bayaminga mpe bien na se présente: ah, Mades, toyebi déjà. Apesi nga no espace, na apesa répétition, basanti te opena papa eti diable. Atovanda pena na ye mona idéologie eza. Botianga chef ya répétition, chef ya répétition po pa toyosala befort. Président oto oya mpe Lwanda, nayebi ko tozala wana aye Lwanda, tosala baspectacle ya bajunior, oyebi. Donc toza bacomédien liboso basala junior wana plein bongo mpisi ya biye tekama na bokasi bos Pablo King. Pablo King, le grand déclarant, apesi bambote ebele, motema mwa Popet Kini. Apesi bambote ebele esika aza. Donc na bokasi te na ye nde oyebi événement ndenge eleka. Président mpena alongwaki na ya aéroport, makambo esalama, omona junior ezalaka na plein à craquer. Et après temps wana nde mwana mai Blaise Pet ayaki kocéder, ayaki kosenga te: président, nga na mitio naolandela makambo moko so na sisi na ozonga. E nde yango esalaki baye otianga sikoyo représentant numéro 1 ya groupe les héros ti sikoyo. Vraiment nga mna dirigeant. Na poste oyo oza nango. Na poste naza nango lelo. Bon, na sûr que tocomprendre, hein. Donc toza pena na soki oza na posa pour les héros de Navigateur, tobosana te, eza groupe oyo mpenza eza suivi, surtout na Angola à la place. Toza bato mpena baka suivi, batémoignage nango eza na se Mades alobi. Donc tozala na junior wana, babillet etekama, toyebi puissance oyo ezala, balui baza kaka. En fait, bango vraiment, donc mpona kotuna makambo wana. Bayeba question bato batunaka, toza na yo te, toza na yo, toza na yo, yo zawa. Mpona bapata bainformation bien, makambo wana eza ye mo. Président contacte président na vie. Wana fo landini moto akoyeba. Donc seke tie dama mbilinga mbilinga. Eza bango. Bakarine baza. Yango nalobi te, boinformation wana tu wana fo pana ye mo président, po badiscipline. Nakokoma mpe kaka, tokomaka bacollègue mieux que nazala kaka chef, mais toyaka. Olingi kolobela makambo na bango mpenza te. Wana fo ye mo président so oyambi ye, moto adirigeaka biso to angolaki, moto nde akozala mieux placé akopesa baexplication. Nayebi ke tozwa na de temps, parce que nde toyoba Mades, Mades, bato ebele mpena bakocomprendre te, bayeba te imagine opesaka na olinga juste opesa nanu programme ya répétition nde botravaillera awa. Ouais, en fait, groupe Les Héros des Navigateurs, pour l'instant, on répété chaque lundi na bar à Vivi na Kuka, na parage tout juste meska bazwa ba autocar ya Golf Doge, Viana, toza wana na bar Vivi na jeudi. Tobanda répétition kaka à partir ya 9h30 ti 14h30. Donc bato tout bosepela kokoma ba star à TV, le rôle Mades d'Angola, RTG batalaka au monde entier. Soki obengi kaka numéro na nga bakotia wana, yo moko koyeba koya kuta biso na siège esika torépétaka. Donc tolobaki na minute oyo, soki moto ana posa ya travailler, même si bozalaka pena na posa bato ebele te, mais moto mosusu tozalaka na posa ya bato, mais bato nde bakimaka rigueur oyo eza na eza na kati ya groupe, discipline te. Ok. Ok, donc bozo recruter na bino oyo akoya. Marche oyo akoya, soki akokoka ndenge groupe les héros etambolaka, c'est po biso mpo okoka, faut ozala vraiment artiste. Donc soki oza artiste te, okoka te. Faut ozala vraiment artiste po mpena kuna okoka makambo. Tomona kaka babima Lwanda epesa makambo. Tosolaki na yo, outi voyage, oyeka lobi, lelo toza nano na émission lobi, so lelo kaka ozo voyage so. Biso toza bato tolia bina mbonga bulo, Solo. Bina bulo nde toyolesa, parce que Tolukaka mpe baactualité te na makambo moko boye te. Biso mpena tolukaka actualité na boulot. Donc nabeti biloko nanga, ata na tie moto moko alandi, ah te, aza elema. Donc na profite mpe napesi mbote na bato babengisa biso na Wambo, po toyo tozala na Wambo 3 jours. Tozalaki na orchestre ya président Fonde Mbonda. Tokomaki kaka lobi. Donc napesi mbote vraiment na Papa Eci Gojila, mbongo ya kisi, babie nde papa. Donc moto vraiment asalaka bato bakende Wambo, bazala na condition ya bien, motema ya do na Magali. Napesi ye bambote ebele. Napesi mpe mbote na président JP Pembele, balobi komanda akanga bango tu kotika motu te. E napesi su mbote na héritier du trompe, Gino Kamba, moto ya mbongo akisi. Napesi ye mpe su mbote esika azali. Napesi su mbote na boss Jazz. Napesi ye bambote ebele wana tu. Dérogation Wambo baza ebele. Tosanti ka makambo ye. Makambo ya nini? Makambo ye kaka biso mpe na Gemidor toluka tozwa makambo wana, parce que Wambo wana, bato obwaki wana, toyebi ke kala mingi te na bokasi ya boss de yo Nzinga, bakala mingi te tobeta bato na baprovince wana nyonso. Normalement, faut omona bato wana, bastaff wana tobwaki wana, tozala na mposa tomona makambo avant tozwa na deuxième partie. Bavideo oyo ingénieur aotiela biso, nayebi te soki oexplique biso, eza video gag to eza na compte ya les héros de navigateur? Te, wana eza vraiment bavideo kaka ya bagag tosala par rapport ya actualité, po pièce eza nango mesenga mpe fo oteka face ndenge ya bainternet. Eza nango permis? Après eza bagroupe mosusu so joue boye, osala makambo te libanda. Biso vraiment wana eza permis kosala bagag, mais faut président azalaka au courant bake te. Ayebi kaka ke otourne mo eloko moko boye. Eza bon. Ah, déjà bagag bosalaki, bosangani na bandeko. Tobengisi bengisi bandeko bayemba, eza mpena biso nde toa batete groupe Les Héros de na bokasi. Ingénieur, hein, Patrick Ngenama Mulumba, en tout cas zoya biso baimage wana, totala nanu bavideo oyo artiste Mades ayeli biso. Eza bagag basali na bandeko basangani. En tout cas bolanda bino bato nanu bozwa chance te ya komona artiste Mades na scène. Bolanda, botala, et puis on se retrouve après. Merci. Okokengela ye, okosisa bavoisin na kati ya lopango. Nakengela te, namoni nde nakengeli te. Papa isala ema wanyako likambo lina. Papa, yango. Likambo te. Nga na osuka popo okengela nga. Ngai tata nanga okengela yo, omoni lema wanya yo. Bakangi ye moni. Isala ende yo. Ti okangi ye kaka po motema na kiti. Tata osangana iko bongo. Zoba papa, ozokengela mwana no. Tata ngola ko yo. Zoba mama, nga moko nakangi. Isala ende yo. Mais ça va, ça va. Nde na mwana wana bilamba. Kamata nini keti onikela naye. Oza différent. Todila ngana, tokosola nsima yo. Eza différent. Mama osisi, osisi, ma osisi, ma osisi joye. Tata, tika bojo banwana, tika bojo banwana. Olakisi ngai ipoti ya mwana ngai mpo mwana oyo osangana iko bongo tulaka yo mama isa wa mama olaka tata aiso iko bongo iko tata dane. Nisheni. Yo olakisi ngai bolingo mwana ngai. Ngai. Ya ngai ya esei boye. Papa. Bacokele esei. Otefela bobe. Bacokele esei. Soki bwanda okengela bino mibale. Eti bongo te, ngai nde naye kokuta zoba ya tata oyo alingi kokola te. Ngai zoba. Ekofo. Ekofo keba. Keba. Okokebisa ngai na nini? Kuidadu. Abi ko kuidadu. Wate badu rabidu rabidu. Angola lunda. A problème na Ah, kala to aboka, kala to aboka. Kera me page nango. Kala to aboka. Yo moni tata mwana ngai, o ngai na boti se na motsopo na ngai. Ngai naza navandi kuna, nayebi te soki nini etinda. Nakosimba yo na nzoto sika. Nakosimba na nzoto. Amoni tata mwana ngai. Papa lola, papa nanga baokengela ngai. Oh papa, ta yo Ngai. papa Henri. Ngai. Te ya boye trop c'est trop, papa Henri. Parce que le roi bokengeli, c'est que bozabi na un jour bokengeli nga. C'est comme ça bokengeli nga. Ye. C'est comme ça Ah, bokengeli nga. Bokengeli mobali, Bokengeli nga bomona. Oh, yango nde Ngai. namonaki Josiane Motema, président Lino azodeklare. Alobi bien ke mokolo azosukola azosanti mokola mutu kwa batole. Ozali na intention nini pa Josiane? Ngai. Oh, te na tu ozali na intention nini? Ezalaki ngai te. Papa. Soki botika comportement oyo te na lopango ya kokengela biso ba jeune fille papa. Yo bokutana na règle. Likolo so na règle ozwaka règle yango na tiango likolo. Obeki buzoba papa Rina yo kokengela mwana yo molisala. Namoni tata na yo, tata na yo namoni tata na yo akokengela mwana ngai. Ngai nayebaki te, nakanisi te papa olingo okondane tumisa papa na ngai ndeti mutu mabe mafuta naloba ngo lelo bandi kokarese ko bandi kofiba nga misapo makolo nasutuka be papa ari papa naboyaka koyebi yo bitumba te papa tika papa tika na papa papa bitumba te. Ah oui, je crois que élément oyo esali bongo plaisir hein, na baabonné nyonso ya Jimidor TV. Bomoni mpena makambo wana ezalaka na scène quoi hein, et puis koto mpena donc tosentir que moto botomona na scène wana toande koloba Mades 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 ye toza na ye Mades Angola oyo tomoni wana bainspiration nyonso oyo euta wapi? Kende kaka naloba eza kaka nde te répétition donc répétition moto esala tosala oyo bato bamona na batv donc ça répétition maa trop donc elakisa ke na répéta trop yango bomona baexpérience ya bongo. Sikoyo nkombo ya Mades eza nkombo moko oyo président Navi apesi yo, eza nkombo moko oyo oya nango déjà na groupe Les Héros de Navigateur, oyo eza nkombo wana ke bafani nde bato bapesa wa? Te, Mades nango la eza nkombo euta vraiment créé mpa na nga moko. Yo moko, yo moko mipesa. En fait bato ebele bayeba te Mades elakisi nini. Donc Mades da ntongo wango da Mades isi akoya da PD parce que naboya kozala nkombo Jolie Deborah na mitala kati mpe mpesa da kombo kaka Mades d'Angola. Donc elakisi lokola PD d'Angola. Donc tout comme mpe mosusu akobenga mpe pani na d'Angola po Mades elakisi da pani na elakisi da PD. Eza koenglobe nyonso. Kombo na yango da PD d'Angola. Na idée wana ya kosala rôle moko boye, yo jeune to tozala nao awa, bato batali mpena amoni ke bogos moko boye, yaya moko boye mpena, donc mille esprit parce que ozala bogos te, yo bomela ba marché pamba na ya mwasi nga sina lati dabe na koma ya mwasi yaya comme tout mon tonton mo abie lokwa maître lu HK bo en direct les États-Unis azolanda ayo mono ozobenga nga sous tonton ba marché ekufa. Yaya nga na mwasi na defa defa taza pena mwasi lokwa basi nyonso. Yo defa defa te. Na vraiment lokola basi nyonso pona suba ka ya okunza na réglaka 3 jours, 4 jours, c'est comme 5 jours, 6 jours d'infection. Eh siko idée oyo eza nani to moto inspira yo na rôle oyo? Toyebi ke toza na ba Mike la Duchesse, toza na ba Nada Master. Yo sikoyo po pene ovanda ozala na style oyo, osinspiraki pa nani? En fait mpona jouer na style oyo vraiment nasinspire pa ya artiste te. Eya na jeune moko bekomene Mi José, na profite mpe napesi bambote ebele, Mi José la reine décide. Donc azala pede moko boye so omoni yango apake pede esimba te. Aza na mboko? Ana mboko, ana Lwanda. Donc soki na kwanza otuni kana oluka Mi José la reine décide, mutu to olakisi ye. Pede mais omona pede esimba te. Marque donc pede moso omoni bapenaki oyo esimba te. Siko nga tellement nazala osepela na façon ne makasi, nga mpe nabi te fo nabima kaka na style naye, nazala pede mo place moto amoni aloba oyo vraiment esimba te. Siko na yo comprendre te to nga na bandi mosala yango ekomi to kosimba na badérangement pene ya bato ya solo pene bakomo edenda binzambe. Badefa defa. Badefa defa bakomolukanga te yaya. Siko ekomisanga to madi prono nga na bandaki rolo mpona boye te. Donc nasala yango mpona azala lokola Mi José po so omoni ye boye moloba e yango opeda marke nini. Siko nga lobi bakoma oloba e o maso alati mwasi bamosusu mpe so na se change baboseni nga. Siko nde olata identité yango ya Mi José depuis banda kojoue mpena na idée na ye oyo mo oye me bokutana na ye mpe déjà? Tomonanaka donc esika kutu na ojoue soki aza azanga kokabelanga te. Maintenant nayebisa ye te, ye moto inspirant mpona joue donc nayebisa. Oyebisa ye te mais mo da soki otalo kaka. Donc ye moso amoni nga de asepelaka po yaka soki otambola osanti donc badermache moko marche. Mais avant osinspire pa Mi José toyeba nosala rôle oyo, eza mpe na bato oyo bandaki kotala, bandaki kotala kingani, bandaki kotala kingani na rôle oyo mpe na bato oyo oyebiki bajoua rôle oyo. Nazalaka vraiment na vision ya rôle wana te. Mais banda kosepela na façon na bango jouer? Te, nazalaka mpe koapprécie yango te, natikala osepela. Jeune moko ajoue rôle. Ezalaka nango vraiment rôle moko te ke oyo esepelisanga te, ajoue apede nasepela mpe ajoue te. Donc nazalaka koanvi yango te. Yango moni ke ntango na banda ye mpe a nayaki kobima mbamo na rôle ya Pomba parce que nazwa sepela nde Pomba azwa jouer makasi. Parce que to namoni rôle yango Pomba na bandi, namoni bana bakomi ebele donc eyebana esu te na bita nalakisa bango kaka ngai nalanga caméléon nanga baqualité ebele mponga so otianga mpe na tournage ojoue papa so nalati mpe na créé mpe tonalité mpe ye ojoue boye donc na partout na standard nde to na yo oya na kimades na kwe yaya ekangi mboka Mades bebe na biso ekanga mboka yaya ozwa idée te nakende na gauche Mades nazonga na droite Mades nabi pardon nakokufelaka na rolo yaya. Mais sikoyo bato oyo oyo babima mpe. Eh, pardon limbisa mobali ya bato nzambe. Makambo eza to wana TV. Ezala ezala donc eza courant. Eh. On peut se posa euro. Limbisa yaya. Na malela yango makambo eza. Donc nde eza boye, ingénieur Patrick Nginamau, makambo eza awa. Na bato biso toyebi oyo babanda toanda kotala bango avant, malgré Mike la Duchesse akenda ovanda na poto na Damastar wana na Congo. Na bango mibale, nani mpenza oyo appréciaka mingi na barole wana? En fait, miso oyo biso totelelaka eza miso ya bafanatike te. Donc question na vraiment bato bako répondre yango bien eya bafanatike mpo nga naza donc soki koloba kocourage na kocourage bango de, mais naa na tante oyo olobaki ya leki ye, ya leki ye, non. Donc bango de basalaka mosala na bango très bien. Temps ya Mike la Duchesse oyo baza baya na biso na mosala oyo mpe na nzela oyo biso tokoti ya kojouer barole oyo na temps na ye mpe asala ye succès nde esengelaki azali mpo jouer très bien. Ntango mpe nada ye mastor ye mpe na temps na ye mpe asali su très bien. Ntango mpe su tanti Elinda Losako aye ye mpe su na tani asali très bien. Ntango nga mpe Mades na Ngola na ye na tani nga mpe naosango kaka très bien. Ah, donc Donc, mutu na mutu so comprendre bien, omona ntango Mike la Duchesse azalaki ayaki na cri na ye, mibali baaka baputain, osantiaki Ah, esimba ye merde, mpe mboka ekangaki. baaka baputain de merde. Toyomona Nada, nada mastor Makemba. Makemba ye yaya Makemba mpe ekangi. Toyomona Tanti Linda Losako. Linda Losako ekangi. Ma réponse na Mades ndenge. Dangola ngai nayaka na style na ngai ya tosubaka yaogu yaogu nzama mpo ngai na mingi kota bamama. Yo ozalaka kote wana. Kaka kota bamama. Parce que yo oza mieux placé, parce que yo oza na rôle wana, oza mieux placé ya kopesa biso mwa badifférence po ka ndenge olobi yo otalaka bango na miso etanke yo artiste fan aotala mpe ke ah, nasepela na moto oyo. Sikoyo yo soki oyo opesa biso différence oyo eloko oyo eza epa Mike la Duchesse, epa Nada eza te, Nada akendaka mwa boye, epa tanti Linda eza te, yo mpe Mades ndenge okendaka eloko epa bango eza te, différence ya nini? Olobaka so otali différence na biso 4 wana, ezaka babiema eloko peut-être nakoloba mpo ngai aza bastyle na ngai. Na façon Donc ngai naza na bastyle na ngai, eza kwa baprint. Donc nga so na jouer place moko boye, peut-être so moto amoni nga so quelque part ose rappeler kaka na apprenti na nga mona azala nango, mpo nga so na jouer made ifali liputa ekweyaka eton liputa ekweyaka string emonanaka. Donc yango ekoma lokwa apprenti na nga mo. Donc so moto amoni nga fium pedo moto akweyisaka liputa nde string. Tomona na junior. Eh, donc na créa napesa image moko boye mpo nayebi ke bayade ya baza daya liboso, parce que yo moto oyo nsima na bango faut mpo ozala fort. Mais nayebi ke malembe malembe na osala baspectacle pene ya kafukafu na bango trois wana po daya nasala daya na Yango ngai natuna da bokutana. Nakuta daya na tantile naye aza Oshua. semeki na nga wana mpe na semeki na nga po mobali ya grande sœur na nga. Napesi mpe bambote esika aza na Bruxelles, Aigle Jaune, napesi Donc ye bosolola da botravaille ensemble. Semeki soki kuna bomi mabala mpona bato ya réseau sociaux bolimbisa baza semeki na nga. Donc moto boyebi mpe basende ezalaka Bon. tantu tanti mo patiaka liso alingaka azala me bolimbisa ya wana semeki. So tozwi Bojouer déjà ensemble na Tanti Linda. Linda. Tojouaka ngai, tanti Linda Mabanza na leader. Mais wana sikoyo yo joueur Mades to Jouaka joueur Mades yaya nazwa ata na na ngai. bozali loka bino deux. Eh, de ya joue asilisi ayembi asali comédie musicale na ye. Après ngai naye mpe koapprécier na tour na ngai na joua su une fois na Nada Makemba na Kasavubu esika répétaka. Nayaka mpe ezalaka répétition show na ye natambolaka complet. Bana mai nakoki kaka ngiri ngoto napesi bana ngingi to bambote ebele bamotive ngai oza star Il faut lakisa. Wana fo lakisa talent ya nayebi so to nakota kaka na scène yo ataka nakota brusque siko Ayeba te. na pede ya solo ya to nakoti kaka na matina po 2000 liputa equestring eti ya na descase ekabo yango pedo ya solo awuti wapi? Atikali. Mpe gentil na nga apesi nga micro na se présente naza artiste comédien Mades d'Angola na niveau Angola boye boye boye. Asepela. Encouragement ebele tozwani mpe bacontact. Mike la Duchesse ndenge Ye bojouer nde nao nazwi chance ya omona ye te ya na biso ya liboso ya ya liboso mpo mama na biso to azalaka mbali osomba. Mbali osomo. Après ya na biso ya liboso Mike la Duchesse toyokita na de mapasa nga benga bango mapasa mpo namona bango mibale bango mopepe nzela mo mopepe sika. Ok. Merci, hein, je crois que c'est bon plaisir hein, na ba abonné na biso nyonso hein, ba fidèles abonnés ya Gemidor TV. Mades d'Angola ye, Mades d'Angola ka ninga lobby, bango na groupe les héros des navigateurs, en tout cas ils a permis. Donc muto eza que wana posa Mades ça ça mo eloko, moi vidéo pour eloko, manifestation fête mo ba ba animé, ne basala bon na fête à boss Pablo Kine hein, en tout cas baza wana numéro, je crois que ingénieur Patingi na mau atie numéro ya Mades d'Angola. Bo contacter Mades d'Angola aroya akosala oyo esengeli kwa masolo pene eza wana. Nayebi te moni na koloba na bafani na yo parce que totala la video bamoni yo ndenge ojouaka, toyambi yo na plateau, bayoki bainspiration nde ezokende. Nayebi te message nini okopesa. Et puis balobi epare bino bato bosala barole oyo nde boye kotombola su mpepa ngo badefa defa. Ba deux fois deux fois baye nde mpenza na makambo na bino oyo. Conseil okopesa ba jeune garçon oyo mpe basepelaka tanto na bino boye, mais baolinga bakende na banzela wana mabe, message mpo na bango? Ya message oyo nakopesaka na bato oyo bosouteniraka baartiste, mais so bobandi na suka nango komi na posa eso artiste apesa nzoto, yaya, nga nzoto nde fanga nde mwana mwasi apesanga nzoto, bino boko moluka soki ngai napesa osu nzoto. Et en tout cas vraiment boyede biso. Donc so botieka idée wana trop, yango bomonake toovanse te, parce que prêtre moko ozala na posa sunga, mais tellement komi na posa su opesa nzoto, ntango yo oboya, peut-être makambo enga makambo ekangami, bokutana yango trop. Toza na posa vraiment tokutana bato baoya mpo asunga biso na ndenge ya bien. Ata teke lokwa ya joua déjà pede, nga mpe naluka te mpo nga mpe na ayaya na vraiment yaya pa mosala. Ozongi mpe na noko. Mpena bokopena mpena ke oyo no siko ntango na oboya eboyi bamarché mosusu. Donc bato oyo vraiment bolingaka bosoutenir baartiste partout dans le monde, bosouteniraka biso mpo na intérêt te, surtout soki ekomi ya baintérêt ya omona esu nzoto ya kono mwana mobali, epesaka mpasi mpo bato mi batunaka nga role oyo joueur eza kaka mpo bakisa esu bapede ebele na mokili te. Nga mais de façon otali bagagi nasalaka, nalinga mingi na éduquer kaka bapede, alakisa bango négativité ya mosala oyo basalaka. Yango moni bagagi mo nasala dernièrement, PD asente lesbienne. Donc naolakisaka PD, quelque soit aza PD, aka mobali, lesbienne mpe quelque soit komi mobali, aka mwasi. Donc so tosangisi bango de moko na bango orvoisien baobota. Donc nasalaka mingi bagagi mo eza éducatif. Donc so olandi yango, okomprendre na koyi mpo otikaki PD po intérêt eza te. Naencourageaka bapd te, mais bamakopa nazalaka na bino mpo maloba na bino epesaka mpe bainspiration. Donc naaka na bino. Parce que bajeune oyo na kotala bino, bajeune garçon oyo baoke mingi na banzela ba deux fois deux fois wana, en tout cas message en fait bamisusu mpe lelo oyo bakota banzela wana trop, eza nango kaka te mpona rôle oyo. Mosusu eza ayebi mosala te, malinga azala na telefone ya bien, ayebi koluka te, alinga alata ya propre. Monde à vitesse. Ado alingi aza na monde moko donc bamonde Android, iPhone kaka. Yaya, vie eza malembe malembe, chaque chose a son temps. Donc nzela tana oso olingi otambola na telefone ya bien, voiture ya bien, nini na bien, yaya, sala effort ya kimobali, okozwa. Sikoyo yo lelo bandi kopesa de asima mpo na telefone ebo, ntongo ete okóma na iPhone 20, opesa ni mpo opesa de asima, okóma na zolo na monoko to lisu opesi da nsima mpo na telefone. Ya tozala malembe malembe, oyo moninga aza nango so eyebi nde azwa ete ezala na patience, tano ekoka. Donc conseil kaka nakopesa ba mibali oyo booperdre kimobali na bino mpo na biloko ya mokili, yaya, naoka vanité de vanité. Bolanda nga te, nayebi ke bato ebele badisconfiaka nga, mais so opesi nga mwasi na yo, résultat opesa oyo bapena te mwa mobali azali ebongo. So opesi nga mwasi, bato to bodisconfiaka nga, bato bakoma panza da sango. Nayebi te ba Weston direct de l'États-Unis, yaya, naloba nini mpo bato baondima te, bamonaka akoma ok. Eloko omona ngi nayebisa su bato, omoni ndenge toimitaka barole boye, soki role wana okoma osala yango très bien, ekoti basymptôme wana ekoma yango. Soki otali bato lokwa ba président ya biso Lade Sobe, ata aosola no na vie réelle, tonalité ezobima. Asali yango trop. Siko biso ndenge ya moko omona moto amona to moto apparence moko bamona loboko esali mpo osala yango trop, barépétition boye, moto eyebi nakoma pede olanda eloko. Soki omosala yango trop, soki osala yango bien, mais nasengaka na Nzambe basetomani ekota pena te kofu. Je crois esepelisi bongo boss, boss de Nzinga en tout cas. Liputa mpona osanti mwa mal à l'aise, bolimbisa ya batelespectateur, nakoka molongo te. Nga mpena na otikelo mpena ntan wana bafani na wana suka na bamabangano osala ngo mpena ya kotelema mpo nayebi ke prise yango wana ingénieur Nginama ozwa mpena bongo osala ngo mpena ya kotelema mpo nayebi ke liputa wana nde efokanga ngo bien. Boss de Nzinga, bajeune baza ebele na ndenge ya Angola, bajeune baye ebele ma na ndenge ya Angola. Chaîne na biso Jimidor, toza na posa bavideo ekota, bato basepela. En tout cas na suka à partir ya émission oyo, boss, ndenge olanda Mades d'Angola, moyen ezali malgré aza na groupe, mais awa mpe bagag batournaka na bango. Donc juste kaka masolo ndenge toyaka baprojet ebele, nayebi ke yo mo ntango okoya omonamona bango mpena ya ebele, tokosololasolola makambo wana nyonso kua. Tokomi na biso na suka mpena ya émission. Nayebi te, avant natikela yo opesa bato no bambote, message nini okoloba mpona Gemidor TV? Un mot, ingénieur Patengi na ozwa ye mpenza, loba un mot mpona Gemidor TV. Gemidor TV, babi a makambo ya bien awa. So olingi omona na monde entier, foya na Gemidor TV, hein? Gemidor TV yango moto eteka baartiste, visibilité esu makasi. Gemidor TV eza wana mpona kosunga baartiste oyo obomba mozala wapi oyebani te, oza na mposa bayeba yo. Soki oye na Gemidor TV ya babi a makambo esika ezalaka Gemidor TV, so ezalaka parti nzoto na nzoto ya mwasi, peut-être enge ezala mpe libeli. Nasuki kaka wana. Balobi Gemidor TV. Une chaîne YouTube pas comme les autres, parce que na kati ya Luanda quoi. Gemidor TV, tomoni bongo boss de Nzinga à partir ya Suisse hein, topesi bongo mbote na staff nyonso ya Gemidor oyo baza bongo na kati ya Suisse hein, topesi bino mbote ebele. Topesi bongo mbote na bino bolandaka biso hein, à partir ya Congo, wabi Gemidor TV mpe eza na Kin. À partir ya Kin kuna mpe oza na posa o matanga na bino ba filma yango, bwana posa basala bino direct, bwana posa ya fête boye tout ça ça, bolouer mpe matériel bokende nango soki wapi. Gemidor TV eza na Kin, bocontacte biso wana numero wana, bokozala bongo équipe technique ya na Kin, bokosola na bango, bakopesa bino makambo oyo esengeli quoi. Topesi merci na bato oyo basungaka biso hein, balobi toya bongo na restaurant MP na kati ya Palanka. Restaurant MP epesaka biso espace tozalaka makambo nyonso elekana bien quoi. Nabosani te les grands gérants balobi ya Juda social, toza awa na Palanka toujours. Merci na ingénieur Patingi na azali bongo na nsima caméra, ye moto asalaki ba image ya malamu oyo ebima. En tout cas, restez toujours connectés, branchés sur votre chaîne Gemidor TV. Natiki bino na Mades Dangola, ingénieur Patrick Nginamawa, natiki bino en tout cas na Mades. Boza Mades Dangola asepelisa bafan nyonso oyo balingaka ye, asepelisa mpe baabonné na biso ya Gemidor TV. En tout cas, bozwa ye pena nga kotikala nga bino plateau hein. Le boss Deyo Kanda. Eh, le boss José Nzinga. Le boss Deyo Nzinga. Le boss Deyo Nzinga na pesho bambote ebele esika oza na mosika. Nayebi ke nde daka na leki na chaîne nobo makambo ya bien ezali. Ya bato mingi batuna balingaka bayeba pourquoi nakoma Mades d'Angola. Ya nabotama na nga boye te. Nazala vraiment mobali lokola mibali nyonso, mobali lokola le boss Salvador Maya na Brésil. Moninga ya maître 113 moto asimbi masolo ya baboite na kati ya Brésil, nazalaka mobali lokola ye. Yaya ntango na ye mboko Luanda sika ya na olinga mwasi ya liboso. Yaya nabeta mwasi kaka mbata moko na bima na, na bima na pokwa lobi na tongo nazonga na tongo mwana kuta biloko ya ndako eza te na bi oh Nzambe mwasi kaka mpo nabeti ye mbata biloko ya ndako eza te na yo ozwa ya mibale yaya Karine Luzolo na mitu akenda de ya Belgique. Ya nalingi Karine Luzolo to districte kaka moke nabeti ye kaka mbata moko ya nazonga na ndako bolobi na tongo biloko ya ndako eza te na bi jamais nga mpe basi bakofuka nga bote ata nga mpe na yo ekomaka ya mwasi ya mobali liboso akwela be die patron voyou staff wenge ntango alinga nga boye ya toswanaka kutu kaka koswana ya pamba ndenge abimaka zonga ba biloko ya ndako moye ezala eza te na yo okutana lisusu na général JR sa majesté mobikisi yaya 007 yaya ntango tokutana na ye mpe su meme ma Orlando Ngombo napesi yo bambote ebele sikoyo oza 009. Nabosani te na bato oyo tu bolingaka kosoutenir artiste Mades d'Angola, napesi bino bambote sikoyo bozali Gelor Kupesa papa na chance papa na caprice Gelor Kupesa papa na caprice na ndenge awambo napesi yo bambote ebele. Nabosani te fondation Beni Beso en direct de Kinshasa, balobi bato oyo tu bolingaka kosoutenir ba fondation, fondation eye deja na kati Kinshasa mobimba, fondation Beni Beso balobi tona mposa bapartenaire, tona mposa bacollaborateur, donc toza mpena na posa ya bato oyo tu balingaka fondation ekende liboso. Fondation wana eza na baprojet ya bien. Nabosani te maître Lou HK Boa en direct de l'États-Unis, yo so napesi bambote te matro staff cité de Dieu staff Panza Mbuma. Nabosani te bosi signance bosi mbi ya visor bosi mbi ya visor napesi bambote ebele sikoyo oza mo boss privé Carlos Max Mac napesi yo susu bambote esika ozali Carlos Max Mac yoka bien Carlos Max Mac docteur eyale moto asimbi masolo ya ba docteur na kati ya mboka oyo babi hôpital ya monene deja efongami na ndenge ya kuka wana kaka na nsima ya hôpital ya Kajuero. Soki oza deja wana obengi numero eza wana okokóma na hôpital centre médical diagnostic donc wana jamais erata kuna esika tozwaka batonga ya bien. Et le boss Pablo King motema ya mama Poupette bolamu eleki ebele staff montage na Luanda napesi bambote susu na boss Bobo Aigle double Aigle siko ozali bare retirada napesi mbote na Papi Marumbu porte-monnaie magie et na profité mpe joyeux anniversaire à toi bona Magi Chalina ya Papi Mangumbu botama elamu. Mes sincères condoléances à toi mama Moyindo outi operdre mwana ya mobali. Mes sincères condoléances lisusu na président na ngai JP Pembele outi okobungisa susu mama na ye biologique. Donc yango kaka balobi biso tu touta nzela na tozonga mpe kaka nzela wana ya babilelo toyoka te awa toza ya mwasi mwasi nde fo nzoto tosubaka ya kunzama elenge ebandi elanga ebandi oyo papa aza te yaya miyebola mpo na nga Gemidor TV soki bopesanga mobali te na yango tobebana franchement. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Je m'endors. Oh, l'initiateur c'était Yontinga. Akanga Masolo. Chérie.